Belisusu, mami tema, yesoto kusani di bosoya kitina yo, odo sobelo na makolo. Zambalole, zambalola, zambandambe, toyeme la fiancée te, zambandambe, etikala yanzambe, uwe fungo landelo lanayo. Alléluia, Yesu alingaka koyembela ye. Alléluia, Yesu alingaka toyembela ye. Na milongo na mabina, asebelaka topese ngembe. Alléluia, Yesu alingaka toyembela ye. On y va. Gembo, gembo, gembo. Yesu, yeah, gembo, gembo. Alingaka toyembela ye. On n'a pas le droit de choisir. Non, mais ce qu'on choisit, ça l'est bien. On a observant. Nous sommes encore au niveau des auditions. Donc, kill it. Écoute-moi, je vais te dire quelque chose. Wow. Je vais te dire quelque chose. Oui, papa Mike. Écoute, choisis. On n'a pas arrêté de demander aux candidats qui passent par ici que s'ils doivent nous revenir, qu'ils nous reviennent plus fort. Tu comprends? Je ne sais pas ce qu'il en est des autres membres du jury. S'il ne dépendait que de moi. Toi là. Rendez-vous au Prime. Amen. Allez, bye bye. Amen. À bientôt. Merci. Très bien. Wow. Belisusu, mami tema, yesoto kusani di bosoya kitina yo, odo sobelo na makolo. Zambalole, zambalola, zambandambe, toyeme la fiancée te, zambandambe, etikala yanzambe, uwe fungo landelo lanayo. Alléluia, Yesu alingaka koyembela ye. Alléluia, Yesu alingaka toyembela ye. Na milongo na mabina, asebelaka topese ngembe. Alléluia, Yesu alingaka toyembela ye. On y va. Gembo, gembo, gembo. Yesu, yeah, gembo, gembo. Alingaka toyembela ye. On n'a pas le droit de choisir. Non, mais ce qu'on choisit, ça l'est bien. On a observant. Nous sommes encore au niveau des auditions. Wow. Donc, kill it. Écoute-moi, je vais te dire quelque chose. Wow.
Je vais te dire quelque chose. Oui, papa Mike. Écoute, choisis. On n'a pas arrêté de demander aux candidats qui passent par ici que s'ils doivent nous revenir, qu'ils nous reviennent plus fort. Tu comprends? Je ne sais pas ce qu'il en est des autres membres du jury. S'il ne dépendait que de moi. Toi là, rendez-vous au Prime. Amen. Allez, bye bye. À très bientôt. Merci. Très bien. Waouh. Troubles du système immunitaire, chute de tension, maux de tête, fatigue, perte de poids, frigidité et diarrhée. Dites adieu aux inconforts et retrouvez une nouvelle jeunesse avec une tasse de Maxi Bien-être au quotidien. Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturelle et reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes. Depuis plus de 10 ans, le Maxi Bien-être Café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique, améliore le sommeil, aide à stabiliser. Peuple de Dieu, shalom. Satan a commis dans 666 manières pour nous bébisa ba destin ya bana ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na destin na yo, oza na yo pauvreté, mais na destin oyo Satan a pesi yo au commis pauvre. À côté si célibat, à côté si ba blocage, à côté si ba esprit de mort, à côté si bana ba autisme ba yaki ba biki, ba o bazala ki na ba blocage, ba débloquer, bina ba changer. O bazala mikumba na bango, boya na ngo epai na Nzambe yebo kwa ko décharger bino botala o ba ko bi décharger. Nakoko ko bomba te bolamu Nzambe asali ngai prophète. Ba opportunité pour nga Clémence ekoma qui passe, faveur ekoma qui passe. Tango na zungi ba opportunité o nga nakutani nango, nakutani na ba opportunité donc mutu nyonso aza na besoin ba opportunité na vie. Ba porte fungwama, ba chance sala. Donc okutanaka na makambo malamu na nzela nga na une semaine on a utozonga na 2 semaines. Je suis heureuse et je suis vraiment heureuse que Nzamba pesinga ba faveur wana, opportunité fungwami, donc ba difficulté on azaki ya ko kanganga ya makazi. Modèle Nzamba débloquer ngo na yeba kité ki koza na bo pété boy. Vraiment délivrance des abuna très nécessaire. Je suis une femme pour le salaire business pour que na linga makamuna ngekende bien mbongo pe monanaka et puis na za na faveur et pas ya batou tout ça na za na ba porte fungamaka en tout cas na sentir ngo makola mwana oyo zonga normal zonga abana kotambola bima libéré na ini susu parce que na pesa Nzambe merci na makambo asalelinga no pesa pe Nzambe merci parce que Nzambe atambwisi mwana bana nyoso o to babotama na bango nyoso tout déjà batambola mwana nga azotambola te atakutu ko telema bolubeke mwana nga akozala koka donc après kaka mukolo na tango to yakani lobi no mwana nga ba mwa tamboli mba moko akoma moko telema na lobaki déjà awa ezali terminus na zana besoin ba oyo batambola partout oyo ba luka ba délivrance simbate boya et pai na Nzambe nde bokobika nazo zela bino na moto. Éternel, je lève à toi mon âme. Mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte. Que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Alléluia. Zambena Brahma Isaac na Yakobo Olongisaki Daniele Nalibula Bakosi. Bénis le Seigneur, car sa miséricorde dure à jamais.
nanga